Mais tant que le boko moko akobanda po alongola soki yesi balongoli egan donc il y a longoli na pam et na tant kaka ya silisi kolongola nzinzi moko akangami yo okopupola ete okosimba nzoto te oyoki mokosawa okozwa makanisi ke na misokola nanu maboko Nesongia nzila po nini bozilaki kaka te mokola lelo le 5 avril po boloba. Apparemment maladie oyo selon ministère ya santé ekote ke pa na biso le 10 mars il a dit moi mikolo. Ba préféraki bitumba na ba forme nyonso. Ba mosusu aliaka mbongo ya Kabila. Ba mosusu kolabo. Ba mosusu élève aute pa na biso. Ba mosusu mutuna ndenge na erreur oyo ba homme de science basali ba médecin na biso erreur basali analyse te bango moko mais ba copier kaka Bible wana yango nde tok abi continue à lire la Bible boko bakotanga po moyibi faut kangele ne loko donc il faut to kangele na kati ya Bible awa pe nini Shekumunia elingai ko yaka ba cheki peka ngungi moko po aya ko contaminer bato alors si ko ça dit que le ko les zongi kune pa na bango balobi ah kuna biso to biki sila ndeko na biso docteur Muyembe nzala na courage ya ko résister liboso ndele po na koloba ete ne sika bino boloba ke bo sala ki déjà baissé kuna te biso to boyese difficulté bazanango batu nyonso bayebi origine ya phénomène oyo te bakosantete na baforme nyonso na balolenge nyonso ngai nkusu kiambo nzala panda na ngola mokobi ya mosala ya mfumukimbango loba mfumukimbango azala te loba mfumukimbango azala te biso bayindo toza batu te toza biloko pe baboma te bango bamindele soki baboma soki mfumukimbango azala soki pe naza ya solo mokobi ya mosala oyo nazosenga na bamindele bo bazoyoka baya nde kosenga bodimbisi soki balobi basala nyamu wana basala makanisio ya bango basantete na yango ndenge bakobeta mela ya mbalo matondo bandeko balandi ya émission bayindo bola muka mboto mabota mabino mbote na bandeko bokolanda biso kuna na mboka ya Mwanda mbote na bandeko yonso bokolanda biso pe njonga njingana felika po nini te bandeko ya mikili ya malili pona mbala yoko lisusu to meseni koloba émission bayindo bola muka ekoya ko mabota mabino natina se yoko koluka ko zongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po uta mwantango moindo azeko tambola na kozanga conscience yango moindo alai na fulu yango moindo alatina basuva toma ya tombola tolobaka na mokuse moindo alelo mobola ya yambo nzoka nde ye moto afandi na mabele tondankita tokoliki ya lelo sima ya koyamba bongo mituna na bino botungisaki biso na nzila ya singa na nzila ya makomi tango eze grave nesongia nzila baze koloba nini basundoli bana baze kokanisa nini na fleo oyo ezingeli mokili tobetaki ekuke na bango lokola tata bolamu lelo bapesi biso pe ngonga ya koyanola bongo na mituna na bino kasi po ya mokolo mwa lelo nazepenga moko te lokola motambwisi masolo na biso toze mibale na ndeko na ngai Tatu Kankonda mbote boni pe bino santé mbote ndeko na ngai santé zali na kati etumba ndenge tolobaka kasi etumba yango tokolonga kaka pamba te balongo baza ya biso eliki ezali nesongia nzila mbote boni pe bino santé matondo mingi nzoto ezali kolongono na kati etumba ya lobiko bayindo matondo soko lelo to betaki lisusu ekuke na bino nesongia nzila mokili eze ya koningana bato bayebi basala nini bakimela wapi bato na bato baze kobenda eteni bon de science balobi eze percussion ya science bon mais religieux surtout bato ya christianisme balobi fin du monde oyo toyoka uta la nuit de temps bilembo nango yango yo ba jupe ba référence na bango na biblia
toyebite pona mbala yambo uta makambo ebandi nesongia nzila mopepe mosusu na mokili na nyonso wana ezene ino kolobama pona pandemie oyo ezali kotungisa mokili bino bokoloba nini fin du monde percussion ya science pour généralement bato balobi tolongola na aspect spirituel que ezali tumbu moko mindele mais akaka ba recherche na bango nde eboti mbeba malobomboka matondo mingi tata Ndombele elongo mpe na tata Kankonda tokolikia ete soki moko alobi tolongola aspect moko totika aspect mosusu nayebi te alingi koloba nini na kati po nyonso esalemaka na mokili ya mosuni eutaka na mokili ya molemo ata balobi bafabrike virus boye me ezalaki makanisi oyo bakokisi sikoyo makanisi evandelaka na mosuni to na molemo tokolikia toyebaka nini oyo tozali koloba nini oyo tozali kosala lelo soki baye christianisme batangi baverset biblique mpe balobi fin du monde baloba na suka fin du monde occidental suka ya bomoi ya bamindele mindele bakomi na suka ya nkembo na bango ya lokumu na bango soki bolobi pandemie eza kobeta molongo pandemie ebeti molongo te ebeti baloposo mosusu mpe ebateli loposo moyindo neteni wana eza kaka biyano nanu yambo oyo tolobaka na bandeko basambelaka na mangomba bapaya boyaka tosololaka po soki bino bolobi ete bie balobi eloko moko ya sika na mokili ezalaka te oyo ezalaka yango wana ekoya bato na ngala na bango na ntango wana bazalaki kobeta baegyptien bayebisaki baisraélite na ntango wana boboma mwana meme bopakola makila na baporte mpo baangelo bakoleka mpona koboma baegyptien bakobatela baisraélite wana na Egypte na Egypte wapi oyo farao na bayindo na ye bazalaki kokonza mpe konyokola baisraélite fimbu ya le dix fléau ezoya to eyaka na ntango wana mpo na ebeta baye bazalaki kokonza baninga ntango balamukaka selo masolo yango balobi constat baegyptien basalaki na ndako nyonso ya baegyptien mwana liboso akufaka na ndako ya baisraélite te mpona kolakisa ete ekomi eleko oyo ezalaka baegyptien basila bokasi baisraélite bazwa bokasi mpe yango wana bokasi esungaki bango mpo bakima na yango bakima bakende pa na bango parce que nsima ya le dix fléau Égypte pharaonique ekomaki déjà faible ekokaki lisusu te kopekisa baisraélite mpo babima de même lelo mpe ezosalema bongo bafléau eye baouragan ezobeta na États-Unis ebeti na Europe bainondation ebeti États-Unis ebeti Europe na mokuse bacalamité naturelle bazambe ezozika oyo bapelisi ata moto na motu te nyonso tobisei bango te bilembo wana bozomona bon est-ce que biso forêt équatoriale ezwaki moto mpe ya bongo tozwaki yango te biso est-ce que baouragan ezalaki kobeta na Europe bainondation ezalaki mpe kozwa biso awa te l'air dame de Paris ntango eziki tolobi suka na bango yango oyo wana alors soki ntango l'air dame de Paris eziki soki bazweli yango mayele te oyo ekoya nde ekozala suka ya somo eza bilembo epai na bango
biso epai na biso tozolimbola ezali biso to milengele po biso nde bato tobetamaka biso nde bato nyokwamaka epai ya mindele biso nde oyo bamindele balesaka bato biloko ya kopola biso bamindele bavandisaka na bafulu bayebisaki bango esengeli batika biso lokola bayoki te bango mutu baza na babombe tata mokeli sikoyo azolakisa bango ete ye nde aza likolo ya likolo ya likolo nde azobeta bango lokola bango bazobetama na fleo oyoyo bango nde bato baza na pandémie biso to na pandémie te donc pandémie ebeti bango mpe lisusu tobakisi ke bango balobaka yoka bango nde bana ya nzambe mwana ya nzambe ayaka na couleur oyo ya bango biso tozalaka couleur ya satan kasi biso ntango toteyaka tolobi biso nde bayindo bana ya yambo mpe bana oyo tata mokili alingaka tala lelo mokili eningani bango nyonso babetami nzambe azolakisa esika nini bana na ye bazali mpo losambo na biso butu moi bakoko na biso nyonso na mokili ya modimo na bokambeli ya mfumuki mbango bokende kobatela bayindo bana na bino na bisika nyonso bazali na eleko oyo baloposo nyonso enyokolaka biso baza kobetama mpe bakoti na eleko ya kobeta mesongi ya nzela yango topesa motuna na ndeko na biso kankonda bato balobi discours ya misongi ya nzela ya nyongo ya 430 ans eze non fondé po baégyptien batikala kozwa bana Israël na bowumbu ya 430 ans te balobi référence ya 10 plaies oyo bino boza kose référé nango eza babiloko ya empereur Constantin le Grand babiloko bamonta po baaliene moyindo boni ekomi penza lokola nyongo ya solo oyo mindele fo bafute epai na biso soko masolo yango eza nango lokuta matondo mingi bomoni mindele mayele nesili biso tolobi ebongaki baloba makambo yango kala ntango biso na totelemi boye te sikoyo bamoni ke totelemi tozwi bango parce que mfumuki mbango le 10 septembre na mbanza sana moyibi fo kangele na eloko ya yibi alors eloko ya yibi eza nini kaka bible wana yango nde abi continue à lire la bible boko bakotanga po moyibi fo kangele na eloko donc il faut tokangele na kati ya bible ntango bango bakomaka bible wana que séjour à bana Israël en Égypte ezalaki ya 430 ans Exode 12 40 à 42 na ntango wana ntango biso tolobaki nano eloko te bandimaki ke esclavagisme en Égypte ezalaki mais ntango bayoki sikoyo tolakisi noir sur blanc kobanda 1491 obakisi 430 ans epesi yo 1921 bacreye eloko moko kuna epai na bango bazobenga soki baégyptologue soki banani tout ça baégyptologie soki égyptologie ebimi wana baégyptologue babimi babimisi bablack panther babimisi babiloko moko boye kaka créer mpe financer na bango bamindele mpo baloba te non selo barecherche nini esclavagisme ya bana Israël na ezala te exista te nyonso wana bacreye yango mpona baétouffe vérité oyo ezoya alors biso tokosenga na bino kaka na bino lokola boza na elema wana mpo bato basosola mayele mabe ya mundele botiela bango elema ya sango vandek esika azolobaki basali filme ya bakanja na noiri te mpo na nzembo ya nakomitunaka voilà wana nde kosunga bandeko balandi mpo basosola ete biloko nyonso babimisi lelo mpo na koloba te na Égypte esclavagisme ezala te tout ça parce que balingi baétouffe justification oyo toza kojustifie le mayeba bango bazovivre lelo esengeli mutu mwindo ayeba ete
bon totuni motuna soki bango bandimi te ke mundele anyokola biso sur base ya nini lelo mundele na Italie mundele na Europe azokufa ebele mais mutu mwindu te baloba base nango eza nini parce que lelo okokamwa na mokolo moko baannonce 1000 morts na Italie 700 morts en Espagne 400 morts aux États-Unis 400 morts en France bango nyonso mindele nini ezo justifier loko wana soki ezali te ke ndenge bango bakolonizaka banyokolaki biso siko tokomi na ntango biso toselibere nyongo eza nini ça peut être bokoki koloba ono to anile tozongisa boye mais nyongo ezali eloko nyonso yo osali eza na lifuta nango siko soki mundele anyokoli mutu mwindu akelami na tata mokeli to te soki mutu mwindu akelami na tata mokeli mundele ayeba te ndenge anyokolelaka mutu mwindu ye mpe na tour na ye tata kolo bayindo akobeta ye mundele yango tolobaki nyongo esilaki na 1921 430 bandima te eza bongo 1921 bakisa 40 esali 61 kasi toza koyebisa bino 90 ans do centenaire ya mfumuki mbango biso na mindele normalement fete suka na 2011 topesa bino babilembo nyonso toloba makambo ya 4e président oyo nyonso balingaki na bango kosala soki nini tina lelo nanu moto moko aleki na télévision te po aloba na biso lelo tozali na 40e président par rapport ya président Kabila oyo azalaki 4e président biso tolobaki 4e bango babeza 4e te tozozela sikoyo baya koloba président Chilombo aza 3e ou bien aza 4e ou bien ndenge nini te 5e ekozala kaka biso po soki tolobi président Kabila aza 4e c'est que président Chilombo akozala 5e mais prophétie nde esukaki na 4e président bongo bango sikoyo baya koloba lelo président Chilombo selon prophétie soki président Kabila azalaki 4e te po azali continuer œuvre tata na ye c'est que président Chilombo nde moto aza 4e alors soki président Chilombo aza 4e babalisa prophétie soki ebalani osomona toyebisaki bango ke mundele aza koambrouye bino mpo borate periode yango problème toza nango ezali problème ya mutu te ka tozali na likambo ya makambo na bileko omoni lelo ndenge tozali boye na maye tozovivre lelo nini tongi toloba na bayino bakambi ya mboka soki bayoki biso te po tososola bileko bya ntango tozali bakose retrouve liboso ya situation moko oyo bakokoka kutu te koyeba na ebandeli nango na suka nango alors toyebisaki boza na baelema wana toyebisaki na mongo Kongo mpe toyebisaki bayindo banso ete soki bokoyoka biso te po bozwa baprécaution alors bose préparer déjà na koyekola kolia makasi avocat po bokolamba ngo na banzungu na bino bokolia basorte ya makasa na biloko nano bolia te likolo ya nzala soki bose préparer à conséquence te et badirigeant politique na ntango yango bakokoka kodirige peuple te soki kaka na système oyo ya kokopie mindele bakoya kobima incapable parce que bakokoma na point que le ventre affamé na point d'oreille okokoka susu pete kodresse bango alors eza na mopepe moko eza préparé na mokili ya molimo sima ya makambo oyo omoni masolo eza masolo bavandelaka yango na kimia bayekolaka yango malamu bahomme de science na biso même bareligieux même bapolitique lokola baza kose confie na spiritualité africaine te mbeba monene eza na bango parce que na ngonga oyo bayebi te basalani matondo bandeko balandi tozali kopusana malembe ndeko kankonda kuna neteni na bino
soko mituna mibale yambo topusa mwanaka matondo tatandombele na bopesi biso maloba tolingi tozongela na mutuna botuna ki mokonzi tango bayanoli balobi te oyo eza kokoma lelo na mokili ezali lokola ba diple oyo ba égyptien bazwaki na tango na bango tango banyokolaki mindele kasi réflexion tout ça les ali que c'est vrai ezali ba diple mais ekoti pe na kati ya Afrika moto moyindo pe akomi kobetama na coronavirus. Est-ce que sur le plan scientifique tu peux bien une guerre bactériologique matin de mingi guerre bactériologique toté biso tozolo baboye ce qui programme les alliés à guerre bactériologique kozala entre Orient et Occident Afrique a kozala épargné lelo bino bolobi te pandémie oyo ekoti na Afrique biso en tant qu'annonciateur aussi to annonçaki programme ya ba makambo kobanda ba 2010 kobanda ba 93 oyebi ndeko kankonda pe bandeko balandi eza pasi parce que tango biso to bandi na 93 kosala ba campagne en plein air na regretaka mingi ndeko atoli na ndenge akoma na ezaleli ya kolinga te kolobaka bosolo mpona makambo etali bitumba oyo ezalaki na loyembo moko ezalaki ya bazalaki koyemba bandeko bampadiste ete ntseke yoyo si bayoka yo lumena ntsala na kisasa batebele lumena ntsala ntseke yoyo si bayoka yo biso tobandaki koyemba na ntango wana na ba 90 kutu deja lokwa toyembaka mpe lelo na vuvamu lutalaku este tia tulweke endombe futokeno bana pambo yitwa vidire akwe utini na kumbia menze onso tia itia donc okukimela wapi esika nyonso elopela moto elinko loba boye tobandela ona na lolenge scientifique mpo bino bolobi guerre bactériologique ekoti na Afrique biso tolobi biso na Afrique tozata na arme moko te lelo donc tosali mandoki te tozali koparticipe te na guerre ya mokili parce que tosali mandoki te ni moyen de défense toza na yango te parce que ba arme nyonso biso tosombaka ezali ba arme faible par rapport ya ba arme oyo ba fabricant bazo détenir. Donc tokokoka te komi défendre liboso ya ba grande puissance oyo bazali armé financièrement, militairement, économiquement, pe entre guillemets intellectuellement. Sikoyo biso ba misopi tozanga moyen de défense, tozanga moyen de protection. Nani akoki ko protéger biso? C'est ça que père créateur. Et ceux qui sont dans le lingo wana yangwana tolobi tosala examen malamu tozali concerné na fimbo bazobeta mokili toté. Ceux qui tosali analyse wana to benga ba religieux na biso to cheba wana. Donc ba religieux o ba to bazo ba religion mais na ba religion étrangère mais baza ba africain to cheba wana to bengi si homme politique africain to cheba wana to bengi pe homme de science africain to cheba wana to bengi pe ba coutumier ba tunes to cheba wana. Surtout ba diko tuna moko moko. Difficulté baza nango batu nyonso bayebi origine ya phénomène yoté. C'est pourquoi le kolo bakoyeba origine ya phénomène yoté bakokoka pe ko pesa solution te bako tâtonner bango nyonso.
tâtonnement ekozala nini mosusu akoya alobi kamata eloko boye tia na poche mosusu akoya o te mela mai boye mosusu akoya do mutu na mutu abandi kaka kokanisa kanisa me nini ekolobisisa bango nyonso wana kobanga oh non soko ozwi mungu basali boye te soko osali boye ozongisi boye te na ngonga oyo toza na eloko biso bayindo ya kotala te nanu kobanga pandemi wana te biso eloko tokobanga ezali mayemako ya nsima ya pandemi ekozala oyo ezobeta na poto ekozala nini alors totala eske biso mpe tobetami to te parce que biso tolobi ezali fimbu destiné na baloposo nyonso ezonyokola biso ebandi na orient chine azwi Europe mais loposo oyo ya moyindo ezwi yango te tobandi kosala analyse na mboka na biso homme politique biso ba homme spirituel totuni mpe toyebisi homme politique atuni bato mibale atuni ba homme spirituel ya religion étrangère oyo eza phénomène nini bango mpe balobi bayebi te parce que réponse na bango eza claire ke bayebi te parce que balobi mbala moko bakende kosambela bakosambela nini po fimbuse ebandaki kobeta na Europe bayebi na sorte ya losambo baosala te batuni ba homme de science bafungoli babuku bango mpe balobi baza na solution te baimite kaka mindele kuna so mindele balobi confinement bango mpe bakeka na confinement mindele balobi base protéger na protège wana bacouvre ne bango mpe bazwi kaka balati bazobenga ngo masque balati kaka bongo donc bayebi na bango eloko bakoki kosala te soki mondele akangi frontière kuna ye mpe akangi frontière mais eloko oyo religion africaine akolobake to réfléchir malamu soki mboka moko ezindi na mai bato wana mpo batambola bazwizwi babwato to bakano mpo epermettre bango base déplacer bino baye bodindi na mai te bino mpe fo boluka bakano na babwato bino bokotambola normalement omoni parce que so bino bozwi bakano na babwato siko bokotambusila yango wapi bino bokozala bato ya bavelo ya bamituka ya nini parce que bino na bato na bozovivre réalité moko te omoni mundele soki azosala bongo parce que aza na 1000 morts par jour parce que aza na 500 morts par jour parce que aza na 800 morts par jour yango azosala maye wana mais biso awa soi-disant 11 morts mpona nini te tosala en fonction ya malaria typhoïde na tension 200 morts tozwa précaution ndenge nini tokoki kose protéger na malaria na typhoïde na tension oyo ezopesa 200 morts par jour bien 250 par jour mpona kaka ville de Kinshasa donc na Congo tolobela te na Afrique mobimba donc na bayindo nyonso tozokufa par milliers donc na mokolo par jour alors soki eza bongo tosala analyse na mokuse nini tosala po tokima salite ya kosokola maboko te salite ya kolongola bosoto oyo ebotaka ngungi oyo ebotaka typhoïde donc to assainir environnement donc na ngonga oyo mutu mwindu nyonso ne sika oyo alelaka ye basika nini na kobwaka bosoto na ye l'état zwa badisposition ya bosoto tolongola bosoto ya malaria bosoto ya typhoïde et puis toyeba te tension ezoya mingi parce que bato souci eleki mingi crise ezali makasi alors tokomi na période ya mosala sikoyo l'état atuna bahomme de science mais bino boyebisi biso ke pandémie ekomi na mboka na biso ntango nini balobaka eloko wana ezali maladi wana eza pandémie ntango nini balobaka te toza na épidémie otuna bango parce que bozali bino na bino baintellectuel mais bino baintellectuel politique bango baza baintellectuel scientifique donc intellectuel na ngambo ya médecine bakoyebisa bino te épidémie eza déclaré épidémie na ntango oyo bolimbisi maladie wana ebimisi eza phénomène oyo esalemi mais
ezo contaminer bato ebele na ngonga ezwi bato nyonso bakomobela maladi yango mpe kaka moko nde bakobenga yango eza épidémie ebeti bato ebele bakodeklare yango pandémie même soki eza épidémie ezobeta bato bakotala soki bazozwa bakisi bato bazomela kisi bazobika bosala vaccin te mais soki ekomi pandémie elingi koloba ebandi koboma bato na bamillier nde na ntango wana bakobenga bamédecin bascientifique basala étude ndenge nini bakoki kosala vaccin yango bakosala yango ndenge nini parce que ebele bazoyoka vaccin mais vaccin basalaka yango ndenge nini il faut baprélever bazwa bamicrobe ya maladie wana bazwa microbe wana bapesi yango produit yango microbe balambi yango batieli yango sikoyo kisi oyo esali sikoyo ke ye microbe wana na kisi oyo ya azwi soki batie yo na nzoto akoboma yo te makosadapte na nzoto na yo po ntango sikoyo microbe mosusu ya ye kaka ndeko na ye akoya mpo ya koboma yo ye sikoyo abundi na ndeko na ye me bakovaccine banani baconcerne bo bazosila na épidémie wana oyo ekomi pandémie or lelo nayebi te soki bango bamindele basi baprélever même béchantillon ya virus yango nayebi te bango mpe bacongolais awa soki basi baprélever béchantillon parce que mpona biso tozomona ndenge baza kolimbola bango moko ezali maladie moko baza kodétective bazodétecte yango na basymptôme or symptôme oyo bazoprésente biso na Congo to na Afrique ezali te symptôme mpona biso bayebisa mpe bango bascientifique ezali te symptôme ya coronavirus parce que epai na biso symptôme oyo baprésente biso wana eza basymptôme oyo tovivaka na malaria fièvre ya 39 degré 40 ozomona ezali deja ya malaria tozalaka nango kosu wana tozalaka nango ozomona rime tozalaka nango siko ndenge nini yo koya lelo loba te no rime ya lelo kosu ya lelo na nene température élevée ya lelo nde bopesi na corona soki ezalaki par exemple ke corona kuna na poto ezobimisa mindele par exemple babibon eke biso mpe tobandi kovivre babibon wana tolobi wi kuna na poto bango baza kokufa na babibon lokola babibon wana ezwi biso mpe tondimi eza corona mais soki ezali fièvre oyo biso tobelaka na ba 40 le mosusu mpo opusani ntina 41 batie yo basopeli mpe bamai le mosusu obiki le mosusu mpe ebomio alors soki biso tokufaka na malaria na typhoïde elingi koloba sikoyo ke même malaria na typhoïde wana yango tekisi mpe epa na bango alors ebandi sikoyo koboma bango yango wana bakie na chloroquine biso atomelaka chloroquine mpo na nini mais mpo na malaria c'est que bacomprendre ke bango moto bayaki na malaria wana wa bayaki na nini na typhoïde bapesa yango kombo malaria na typhoïde nde balobaka paludisme parce que batieli yo na nzela ya ngungi awa mpe nini chikungunya elingaki koya kaka batieki mpe ka ngungi moko mpo aya kocontamine bato awa alors sikoyo esali ke lokola ezongi kuna epa na bango balobi kuna biso tobikisilaka bango bamelaka nini bamelaka chloroquine yango wana mpe bango balingi bautilize chloroquine mais biso bato na biso bakoki koloba teke te biso lelo tozali konyokwama na nini na corona te biso malaria mte ezoboma plus que corona alors nini ezali crise sur le plan spirituel mokili ya molimo ezobeta mindele mpo bazala affaibli or biso déjà si tozala affaibli siko soki baza koaffaiblir mondele biso soki tolobi tosekole na mondele tokozala plus affaibli na niveau moko inattendu parce que mondele lelo d'abord fayebaka bien ke bayindo mpe bakokima poto parce que na pasi wana nyonso ekokota na poto
bato bavivaka na basocial na banini tout ça bakokima bakolinga bazonga na bamboka na bango emindele bakokoka bacharge wana te bambongo mpo eutaka mpe ezala verse kuna ekoza donc mokili elingi ekota na etika moko eza somo alors mundele mwa ndambo mindele oyo bakotikala bakolinga nini bakolinga bakanga afrique or soki balingi bakanga afrique il faut baextermine baafricain ndenge basala na baeteke na bainka kuna na amérique na baborigene na nini donc afrique il faut se préparer en conséquence et lelo biso en tant que baannonciateur toakoannonce na badirigeant politique biso tokoya te parce que Congo alobi ke virus eza boye bosukola maboko biso en tant que spirituel tolobake oui bosukola kaka maboko non il faut bozwa baprécaution parce que kosukola maboko eza solution te ntango bandeko bakouta poto bakoya ntango crise ezokola makasi na lelo programme moko te ebimi ya milona eza te programme moko te ebimi ya kobokola eza te me botala kaka nano ndenge bameki kokanga bafrontière botala ya crise nano déjà oyo esi ebandeli ya kokotela biso ekosala combien de temps soki ezi ne fils que 3 mois me bokoriske bana oyo bazokende lisusu classe te bavandi na bandako bopesi bango occupation mosusu te na ndenge bavandi na bandako me bakokoma danger public parce qu'il faut bavivre bakovivre comment bamosusu bakokende na moyibi bamosusu bakomatisaki ndumba scroterie makambo ebele nyonso ekozala biso en tant que baannonciateur spirituel tozoloba biso bato tolobaka ke mindele bakobetama e na ntango bazobetama toyebisi na badirigant politique bosemele na makambo ya bamindele te boyoka mpe bango te parce que même nombre baza koavance ekoki kobangisa bino te balobi sans contaminer 50 morts eza kovaloir plus dangereux te bamort wana par rapport ya bamort ya malaria parce que bango bakoloba 50 morts dans un mois wana corona mais alors kako mpe na 50 te aza ne soki epe eza kaka mpona biso pene na religion africaine na spiritualité africaine te toza d'accord mpe na yango kaka te que 11 morts wana eza ya corona batiango kaka na kota malaria parce que basymptôme eza ya malaria mais 200 morts par jour na 11 na 200 tobanga nini question eza claire réponse mpe baza nango bango moko bakoloba kaka tobanga 200 morts matondo fumu toyiba nano ndeko kankonda motuna moke ya moto tozongisela bango maloba bolobi awa bino moto bolobaki mindele bakobetama na mokanda wana bolobaki na paragraphe moko le dieu de l'univers m'a dit m'a inspiré voilà bolobi moi ba mibeko ebele batika ba dirigeant africain batika kotia songi batika ko considérer ba dirigeant na biso lokola ba gouverneur ya ba colonie na bango lelo ba futi na ino nyongo wana te soit disons yango basé ko betama mais songi nzila basé ko sala vaccin oyo basé ko luka susu ko exterminer ba indo boni bato yo bakoti na phase ya libabe eze supposé pape ayebi tango bakomi bazepe kobanga mais ndenge nini baze ko envisager lisusu mabe makasi koleka mabe bautaki kosala mikolo mileki malobo mboka bino tata matondo mingi omoni toseki mwa moke kaka na babiteni tokomelaki bango ntango mpe tosolola na madame de Becker wana ya belge toyebisaki bango bokeba parceke na ntango likambo yango eyaka baoppresseur ceki veut dire baoyo bazalaka puissant balatamaka na orgueil moko do banyokoli ya baninga balatamaka na lolendo parce que bakolinga te komikitisa bango bakosala manaka parce que ntango basali programme wana ya vaccin mayele si esili bango bakoya kovaccine biso mpona 11 personnes mais mpona nini botika esika 1000 personnes bakufi
risque ya ba million pour nini boko protéger ba million ba population européenne na bino te bino boya ko luka ko protéger ba oyoyo corona wana a commis même pas par jour na 100 mais bazolinga basala eloko moko bongo bakoya ko justifier baliwa oyo kozwa biso po baloba te non omoni corona mutasali biloko wana mais nazoyebisa bino lelo omoni bakosantete na baforme nyonso na balolenge nyonso ngai nkusu kiambu nzala panda na ngola mokobi ya mosala ya mfumukimbangu loba mfumukimbangu azala te loba mfumukimbangu azala te biso bayindo toza batu te toza biloko mpe baboma te bango bamindele soki baboma soki mfumukimbangu azala soki mpe naza ya solo mokobi ya mosala oyo nazosenga na bamindele bo bazoyoka baya nde kosenga bolimbisi soki balobi basala nyamu wana basala makanisio ya bango basantete na yango ndenge bakobeta mela ya mbalo nayebi te soki ekozala ta na eloko mosusu oyo bakoki koloba ete bon toyoki kasi tosala boye fumu bana na bino mpe bazala na mboka wana ntango boze kosaka makasi boye me bana na bino solo na bango mpo baze na piskose lelo bayebi te basala nini bakimela wapi bafrontiere ya kokangama bango mpe kuna bakomi kokufa soko mpe na corona soko mpe bazali koboma bango bomo mesano me bino boze kobakisa lisusu kokangema wana bakosuka wapi bana na bino bayindo na bandi ata ntango tobandeki kotanga bakelasi ata na kati ya bandako mwana asalaka mbeba ye wana babetaka awa eza justice ya tata mokeli nde ezoya nazoloba ntango nyonso ata na bayi nazosola bango na telefone bandeko bayindo bolongola kobanga soki tokomi na boye eza matoyi mangongi tobandaki koyebisa kala baye boza na poto bomilengelaka mpona kozonga na mabele na bino tosali nango na baconférence te tosengeli tozonga na boyindo na biso vutokaka na mpambu vidila vuvamu tobenga bandeko ya batendance nyonso baobedience nyonso oyo aza moyindo bapreferaki bitumba na baforme nyonso bamosusu aliaka mbongo ya kabila bamosusu kolabo bamosusu eleve awute pa na biso bamosusu mutuna ndenge na kasi tata mokeli aza tata ya bolingo mpona kolakisa ete biso bayindo na bamindele touta koko moko te toza mpe makila moko te toza mpe mutu moko te bandeko baza na poto bazomona polele ndenge mindele bazokufa yango mokeli akisi ke bana ya Adamu na Eva nde bazobeta makasi bana ya koko nzala mpanda te na koko kiteleki na eza clair Fumukimbangu azobatela bana ne ya bayindo ezala na Amerique ezala na poto ezala awa na Afrique partout esika bazali azobatela bango mpona nini na ngonga oyo Mfumukimbangu azobatela bana ne ya bayindo toute tendance confondue ozala mwasi ya ndumba ozala moyibi ozala islamisé ozala christianisé ozala nani bango nyonso baza bana ya Mfumukimbangu de par race na bango de par kobotama na bango donc Mfumukimbangu aza koprotege bango e biso ntango tozosambela losambo ya kobatela bayingo tolobi te na tata mokeli ete abatelaka kaka bavutuka
tolobi na tata mokeli balongo pe bakoko na nzela mfumukimbangu losambo na biso bana na bino ya bayindo bisika nyonso bango bazali babatelamo bakobatela webisa bandeko balongola piscose bakobatela na baye ya moko wana mindele bazoboma mpona kojustifie ke biso mpe tozokufa na maladi wana tolobi na bandeko bayindo baye baza kokwea na bamakambo wana toboyi te eza ileko parce que ntango nyonso bitumba ekozala bato mpe bakosala bamayele na bango yango wana tolobi na eleko oyo balongola kobanga kasi tata mokeli alakisi bango ete bana oyo alingaka mingi eza bayindo yango azobatela bango bana oyo ayokeli kanda lelo akobeta eza bamindele na baloposo misusu wana banyokolaka biso lokola eza polele bandeko bayindo na mokuse bavutuka babelela mfumukimbangu basenga bolimbisi na bafingaka mfumukimbangu azali tata na bango akobatela bango boyebi bandeko bapanzi sango bacontemporain bazalaka na likambo moko ya pasi mpo bakokaka te koyeba eleko oyo bazalaka na moto bazalaka na ye kasi makambo biso toyebaka yango depuis 97 ntango tokutanaka na yesu tosololaki na yesu ayebisa biso kasi apesa baoccidentaux mokongo e na ntango bakobetama alors siko totuni bapriere o papa asalaka na vatican siège ya christianisme eza vatican bapriere o baeuropéen basalaka esala na états-unis ono baétats-unis ezali mpenza mboka oyo protestantisme eza makasi me bamine bapaster bagrand paster bautaka kuna bayaka awa baévangéliste minene bautaka kuna bayaka awa mboka ya William Branham bazokumisa ye grand prophète me lelo mindele bazobetama est-ce que yesu apesi bango mokongo te ndenge ayebisaka biso eke balosambo na bango ekoyokana te mesi ya paka kutu ekozala te me ekozala ndenge nini parce que Marie reine na ye esilaki mokolo l'air dame de Paris ezikaka yango tolobayeke reine ya Marie esili donc reine ya suka ya église catholique yango wana wana bomoni même baévêque oyo baza pembeni ya Vatican contaminé bazokende bazokufa 67 évêque ya Vatican bakufi eza eloko ezolakisama na mokili ke c'est la fin du christianisme eza suka ya baeuropéen ata tukankonda tuse kopusana awa liboso ya nesongi ya nzela makambo nde makambo maloba omboka bino matondo ndeko ndombele maloba tokozwa ezali po totuna mokonzi boye badirigeant politique na biso système bazosalela bazwi na poto batie epai na biso réalité ya poto na réalité na biso ekokani te tokaki masolo ya 15 millions de dollars ebimaki 6 millions de dollars 55 millions de dollars ebimaki mpona makambo songolo basengela ekosala mais mpona covid 19 babimisi 1 million 800 000 kosakana na bato te wana to enchaîner pour tout na conséquence après covid-19 pamba te bolobi bana ya Afrika baza na poto bakozonga mais tango bakozonga bakovanda wapi bakolia nini bakoya kaka tosukoli maboko totie distance ya 1 mètre te kozala boni po programme moko te na ba dirigeant na biso ebimi na lolenge wana matondo mingi tokolikia eza mwa pasi mpona kotala na poto basali bakopie na poto basali bakopie 15 millions ebimi na makambo boye soki boni na covid awawa eye kobima soki 1 million 500 ya badollar 1 million 500 ya badollar kasi mboka eza mbongo te to na mbongo te mbongo te eza question te baseki nani parce que eza mboka eza mbongo te parce que
na lelo erreur oyo ba homme de science basali ba médecin na biso erreur basali analyse te bango moko mais ba copier. Donc eza lokola bovandi boye oyoki na mboka na bino ke ndenge eza boye na mboka na bino kuna bato bazokima mpona nini zamba epeli moto ezotumba bandako. Siko ntango yo mpo oyoki ndenge wana olobi lokola ngai mpe naza moto ya mboka wana obandi mbango tika losundola ndako kimi. Siko batuna yo okimi nini wana kuna mboka epeli. Mais mboka oyo epeli kuna na village yo oza na ville boza na même réalité te. Donc même soki kutu po ntango eza modèle mais toza na bango na réalité moko te. Bango lelo bakoki kobimisa parce que baza na baprogramme ya kobimisa 3 millions 3000 milliards de dollars to ya baeuro. Est-ce que biso toza nango? Est-ce que toza na bahomme d'affaires biso ya makasi bakoki kosunga même l'État? Lelo bamagasin fungwama te ebosala boye te économie eke na ralenti ya kosakana te. Bato babimaka mpona koluka 5 francs 10 francs boetufe bango bozolo batekisaka biloko ya kolia nayebi te mbongo bakozwela wapi na ntango boprive bango mpe kosala kotourne. Donc mboka ezindi déjà ndenge toza boye esi ezindi. D'abord tosurvivaka tozalaka en dessous ya zéro siko toke kote nini. Donc eza lokola bokufi de boza bibembe mais siko baye po bani effacer bibembe ezala te. Ndeko na ngai bandeko na ngai eza pasi ya kovivre makambo oyo ozomona te danger ya makasi ezoya lisusu. Biso toza koprevenir badirigeant ya lelo makambo su na koloba ngo na media te parce que eza badonnées spirituelles lokola toza mpe en face ya ye moko enemi yango mpe mondele nyonso na oloba te. Mais nakosenga na badirigeant politique ke na période oyo baminganga badocteur oyo nyonso bazoloba te non programme topesi bosukola maboko. Kosukola maboko eza malamu mais kolongola salite na mboka eza plus malamu koleka ke kosukola maboko. Parce que microbe se déplaçaka na mopepe et eponaka te esika savon ezali microbe ekokotelo na misu ekokotelo na zolo ekokotelo na monoko ekokotelo na mato ekokotelo na loposo. Ça dépend esika oyo azwi. Mutu azosokola maboko asokoli kaka maboko mpona mbote okosolaki awa soki ezalaki corona wana ezwi yo awa olati elamba manche longue ezwi na elamba wana ntango okolongola elamba okosimba manche te. Soki olati gant maboko mibale opesaki bato bambote bavirus wana ezwi yo na maboko na loboko moko olongoli oza na gant. Mais ntango sikoyo loboko moko akobanda mpo alongola soki yesi balongoli ye gant donc ye alongoli na pamba e na ntango kaka ye asilisi kolongola nzinzi moko akangami yo awa okopupola ye te okosimba nzoto te oyoki mokosa awa okozwa makanisi ke na misokolola nanu maboko tokanisaka nyonso wana. Alors nakobanja basenir environnement mais précaution ekozala ete ntango sikoyo Europe omoni bachinois lokola baza na bamayele ntango bamoni kaka Europe économie ekomi par terre na Amérique basali nini basombi basociété na baizine ya baeuropéen nyonso basombi yango bango bachinois baprofite. Biso siko crise ntango ekota na Europe ntango bandeko na biso bakokima Europe bakoya na ntango yango meme soso oyo eutaka na poto ata Thomson yango eutaka na poto ata loso yango eutaka na poto ekokoma somo
est-ce que eza soso ya corona te oyo est-ce que eza loso ya corona te donc biloko nyonso eza importé ekokoma somo e na ntango wana sikoyo na local boprévoir nini nakobanda eza ngonga ya kofungola basite ya sika ezali période ya kose préparer parce que faut bokanisa mwana moko alongwa na libota na bino akende poto akende bala boti bana boni etango akoya koza na nombre ya boni lelo soki bolobi na Congo toyei na 90 millions d'habitants na Congo oyo botangi oyo baza na kati awa mais bo baza libanda oyo botangaka te baza combien et combien des Africains oyo baza libanda oyo bakosala baretour na bamboka na bango parce que bisika bakendeke baasile esika bakendeke kose réfugie kuna nyonso ekoti crise mboka ekauki emisala ekozala te parce que somo ekokota kuna na lelo crise même bakokoka même pas kofuta bato parce que bakozala na bacrise nyonso et chance ezalaki guerre ya mandoki emibandela te parce que soki bakoti sikoyo na guerre ya mandoki ekozala plus pire bosomona alors ntango wana même okolingi ovanda na poto olobi ke ngai na koresiste mais soki ekomi guerre ya mandoki okozala oblige fo kima kaka parce que soki guerre entre Asie na Europe babandi kobetana na masasi na ndimi teke baafricain ya matoi mangongi bakoloba bavanda kuna parce que même bango moko mwa ndambo mindele bakotikala bakokima Europe yango et bakoyawa c'est pourquoi mindele ya bazozwa précaution que il faut to missile sila baafricain parce que na ntango soki badia bamisile biso ntango ekoyinda ya mandoki tokimeli kuna et toke kozwa mabele wana nde tozwa mabele ya benka mais kosimba te nazoloba mundele akokoka kobotola mabele na biso te ata asaleli biso manaka boni ayebaka malamu te akokoka ko extermine biso te akotikalaka mpe kokoma mokonzi ya mabele na biso te loba kumoki bango azalaka matondo bandeko balandi kuna bandeko netoni ya Roger bokolimbisa bokopesa biso ata mwa quelques minutes lisusu baoccasion ya boye eyaka mikolo nyonso te lokola tozwi nesongi ya nzela toprofite kotuna mituna tokokangisa mituna mibale nsima tokokenda lisusu pa ndeko Kankonda nesongi ya nzela mpo nini bozilaki kaka te mokolo lelo le 5 avril mpo boloba apparemment maladie oyo selon ministère ya santé ekotaki epai na biso le 10 mars elali mwa mikolo mpo nini bozilaki kaka le 5 mars tango molai le 5 avril bolimbisi po boloba motuna ya mibale pona mbala yambo tomoni bato yonso ezala ba tendance ya bokeseni ya bonzambe batelemi pona likambo etali vaccin en Afrique tolandi bandeko ba sénégalais ezala bazene teni ya Sénégal même na Europe na Amérique bandeko donc tolobi ba tendance nyonso tokosisa kotanga tawa basé ko sala ba message audio pe vidéo koloba na bandeko ya Afrique boyamba te bondima te ba vacciner Afrique pona mbala yambo to mona conscience wana mala grande surprise docteur Muyembe to cité bango ba imageze bango ba telemi ba se porter garant pe na maloba na bango vaccin moko ezali kolengelama na États-Unis na Chine France oyo essai clinique ekoya kosalema awa na République démocratique ya Congo wana à partir le 9 mai nde vaccin wana ekozala après donc 10 juin juillet mboka oyo ya biso malgré ba avertissement malgré ndenge yonso mokile ningani mais ba accepter enfin vaccin wana oyo ekosalema na bamboko oyo ezali kolukango essai clinique nango epai na biso bakongoli nesongi ya nzela visionnaire mokobi misala ya 1921 na ndako na bino ya mosala tango bolandi maye wana oyo mokili mobimba na ba non spirituel bamoni ke ekoboma tango bino bolandi bokanisi ndenge nini pe bomoneli yango lolenge kani bon na nyonso wana eloko oyo eza grave ezali mo wana essai
Parce que bango balobaka vacciner c'est prévoir, c'est prévenir. Est-ce que essayer peut aller prévoir peut prévenir? Au matin nzeta mbila ya mulai oyebite bato kuna bazokufa soki akwei na nzeta mbila yo lobi nga mpe nalingi nakende komeka nakata singa oyo na mateli na nzeta mbila natala soki nakokwea soki nakokufa na bandi osi okufaki avant okufa elingi koloba ete mpo na yo c'est la vie ou la mort. Donc ti ntango ozokende komeka soki okufi okufi soki obiki obiki yango wana balobi essai wana essai clinique ça veut dire ntango bakomeka ngo na banzoto ya bato bao bakokufa bakufi soki esimbi bongo nsima balobi te eza malamu vraiment bandeko na ngai atako na message ya mibale tolandaki alobi ke akondima te bandeko ne bakongole bazala bakobai me na kobanza soki andimi te bandeko ne bakongole bazala bakobai eza simple bayebisa biso te ke bamekaki kuna me bazwa ata 3000 to 6000 européens baya awa babandi nanu na bango kovaccine bango baeuropéen wana soki basali bango ese esimbi parce que bango nde bakolo vaccin bamimeka mpe epa na bango mais comment bango bafabrike vaccin ese epa na biso omoni bandeko na ngai docteur Muyembe tosunga mpe na bakonzi na biso parce que bino boza na elle technique lokwa boza na elle technique ebongaki te mindele babenga bino kaka mbala moko no Congo azali signataire parmi les 20 pays po mindele bakani kosalela bese na bango quelle que soit force militaire na bango baza na yango nazoloba na bino bandeko na ngai baafricain biso nyonso en général mpe bacongolais en particulier tozali na force ya niongo mundele akodevoir biso na yango osomona donc tokendeke nono na babiloko mosusu mpe bango balobi yo mpe en tant que technicien docteur oye na mboka na yo osololi mpe na bakonzi elobi no tala o proposition basali bovandeli yango bosali baanalyse bomoni ke soki bokondima bondimi nini soki bokoboya mpe boboyi mpo na nini mpe nini esi na sante ya mutu na nzoto ya mutu okende komeka siko soki mutu wana kufi bokolamusa ye siko bato bakomeka wana baza banani parce que nga nayebi mindele basala bateste ebele na banzoto na biso bayindo parce que tozalaki bayinitile e babiloko mosusu basalaka yango déjà bateste wana ezalaka na yango na bakondamné à mort parce que bato wana lokola bazali déjà condamné à mort mibeko si eboma nango bango bake kosala bateste na bato wana parce que soki akufi aza déjà condamné à mort est-ce que biso beya kosala biso bese voilà réponse mindele bapesi ke biso mpona bango tozalaka déjà bacondamné à mort c'est pourquoi lokwa tozalaka bacondamné à mort toza inutile nde wana bakoya kosala bese ya parce que tokufi en tant que condamné à mort tozovaloir eloko te ya vie mais soki tozali condamné te epai ya tata keli likolo na se ndeko na biso docteur Muyembe ezala na courage ya koresiste liboso ya mindele mpona koloba ete nesika bino bolobake bosalaki déjà bese kuna te biso toboyi ese esalemela epai na biso te mpo biso coronavirus na mboka na biso nano ekomi pandémie te même pas épidémie scientifiquement parlant scientifiquement parce que basymptôme oyo bozolakisa ezali basymptôme ya malaria baprouve symptôme mosusu en dehors ya symptôme wana ya kosukosu fièvre
nani alors mutu musu akotuna nga même fumu pour conscientisation nyonso bazosala na lobi oui sensibilisation nyonso bazosala il faut batala résultat parce que lelo ko confiner batu na kati ya ndako pour copier mindele mais mindele conséquence nini yé tant ba confiner batu na bango na bandako au lieu ba subir diminution ya contaminaison ya nini ya nini ya maladie wana au lieu ba subir baisse ya ba mort c'est au contraire emati donc elinko lobake batu wana baza ko se contaminer plus ndenge ba confiner bango na kati ya bandako donc ceux qui bazala parce que natango mundele akozala sou mayele te do tata mokelisi alongoli mayele ako bando sala kaka bongo parce que basi balata mina orgueil nesika basenga pardon bango bazo makanisi noto sala boye to exterminer bango tozongisa boye nenengo moni wana nyonso bako bando sala yo banda kaka zala kozala kaka voué na échec donc ndeko na ngai boye baboyeke ba mesure préventive oyo bakoki kozwa ezali ya ko se préparer en conséquence tango oyo mindele épidémie wana pandémie wana et ko se reposer réaction ba mindele kozala nini réaction ya monde kozala nini biso to ko se préparer nani na lobiawa bilenge bano bazotanga te ba pemisi na banda l'état abimisa na lombango programme ya bilanga programme ya misala programme ya bisalelo nini na nini to sengeli to sala parce que ezana eloko moko to makambo moko ko botama na Afrique après période oyo ezana phénomène moko ko botama na Afrique mobimba après période oyo et na annoncé déjà couleur na yango na sens soki ba chinois balobaki ete makambo e bango pe ba vivaki yango vers les années 45 alors après ba année 45 il y a guerre mondiale ni na nini elekaka na ba pays asiatique flash yango na pesi ni na nini elekaki na ba pays asiatique flash ya mwana na pesi en tant que munganga en tant que intellectuel ndenge bozalaka plus na banalise et non copier ce qui mundela azolenga bino bolengi ti so mundela lengi ezepa na ye mundela soki aza malade ezepa na ye biso pe epa na biso alors conseil na kopesa Afrique bosala makasi ba africain bo se dessouder na ba occidentaux sinon ekozala liwa ya makasi na tango noko oyo tiela ka motema sungaka yo bomoi na yo eza kole na ye tata leki oyo tiela ka motema ya yo yo tiela ka motema tango azobela akomi gravement malade azolinga koma l'agonie mais sois précaution nini yo kosala soki ya kufi mais ce qui est pour bandi kolela omoni kete lokola ye mba muso ko kufa nga pe na moni neti na ko kufa na ngai mais yoza yete yoza la kaka soude na ye yeta ngone elewa ekoki parce que azana 97 ans mais yo mwana 15 ans omona ke yo poko kufa nzela moko na mwana 97 ans soki na tata 97 ans koko 97 ans non mundela sali reine na ye a régner na monde a diriger monde a dominer monde ezalaki tour na ye biso tozalaki ba dominer biso tozalaki ba opprimer siko tango oppresseur siko azokufa azokende na kozinda yo pe opprimer okesusu yo pe bakunda yo na ye est-ce que ezalaka te yenda kunda ma biso to kunda ma te voilà réalité solo ya wana tata kankonda maloba mboka bino lokwa tokomi kosalela penza ngonga ma tondo tata tolingi tobakisa mwa moke na likambo bouti kotuna ya vaccin biso tokanisi ezali peut-être parce que docteur Muyembe gouvernement congolais bazwi mbongo ya organisation mondiale de la santé 47 millions de dollars
bazwi yango na ntongo na pokwa docteur Muyembe aleki na télévision mpona koloba te RDC ekoparticipe na essai clinique ya vaccin wana. Polio sauvage ebimaka vers les années 2013, 2012, 2013. Nazwaka chance ya kotanga notice ya mulangi ya vaccin polio sauvage. Fabricant commis quelque part, alors c'est lui qui va recevoir ce vaccin. Tout ce qui adviendra ne m'engage pas. C'est-à-dire à sali produit, tant qu'on va pesi moto, oh nyos comme la moto wana et tali fabricant. Donc vaccin zoya ce qui total pe na notice nango na kanisi ozala pe lolenge wana. Déjà na Sénégal batu bandi kolela 7 morts na vaccin. Babandi ko luka kutu ko beta pe ko boma ba vaccinateur. Alors mon tour na biso ezali mokonzi bolobi na Chine balobi vers les années 45 ba viva kipe et loko oyo. Bolobi na Afrique likambu moko phénomène moko ekoya. Mais botiki biso na suspense, botiki biso likola nzete. Précaution nini tozwa pour ce qui phénomène wana ye tokoka kozala déjà préparé toyeba ndenge nini tokoki kokima toko éviter phénomène. Matondo mingi bon ndenge bolobi makambo ya 47 millions 47 millions na ebité banani ba tindi mbongo. Organisation mondiale de la santé OMS apesi biso na Congo apesi équipe de riposte donc par l'entremise ya gouvernement wana zali basango tozwi na baye bazali libanda. Bon eza basango kaka boyoki bongo ngeta. Ok loko eza basango ba mususu ya réseaux sociaux mbala mususu ya bongo wana to considérer nano te mais eloko biso toko kende nango na ba réalité ezali boye. Omoni lia biloko mama no moko alambi oza na plus de sécurité pe garantie na yango ke mama ya mutu alingaka yo te alambi. Précaution nini bozwa précaution de ezali tokoti na eleko ya misala tokomi na période scientifique période oyo biso tozako tolobai ke eleko oyo tokosolola tokosatake na ba homme de science tokosolola na ba homme de science ndenge tozalaki na bato ya politique sikoyo toza na bango bato ya science basunga leta nyesika baboma leta basunga leta po leta zwa précaution ya kosala babilanga leta zwa précaution ya biloko nyonso to importaka si possible to banda kosala ngo déjà awawa parce que na tango crise ezo ya makasi Italia kolinga matisi économie na ye France Espagne bamboka nyonso ba kolinga ba remonter pente ya oyoyo. Alors ce qui France ekozala difficilement habitable ce qui Espagne ekozala difficilement habitable bato na direction ni bakozwa nyonso ne photos ba précaution déjà en Afrique awa osomona. Alors ce qui ekozala ndenge wana ba ndeko na biso ba indo to bi précaution ni bakozwa. Alors bakotia misu na vaste continent africain otozali na yango parce que bakotika biso to continuer kozala bakolo mabele ou bien bakolinga babotola biso mabele na biso spirituel bango bakosala plan na bango kasi bakokoka te bato biso bangaki loko moko mboka nini kotinda mbula ezanga banganga et puis boye bakaite moto kokana tata mokeli akosukisa. Pona maetolobi te phénomène moko koya makasi pona ba chinois ba vivaki makambo na 1945 na lobi oyo eza bitando précaution biso tozosala na biso losambo mais soki tokovanda boye na ba dirigeant oyo bazodirige nde tokoexplike phénomène oyo ekoya parce que eza kaka mpona Congo te mais ekotouche mingi elle politique africain donc surtout elle politique africaine donc bongo donc ekozwa mingi
na ngambo ya bapoliticien. Donc tango wana ezosenga na badirigeant africain oyo biso touti kokomela lisusu na tango oyo parce que tokomeli sous baeuropéen lisusu tokomeli bango lisusu tokomeli mpe badirigeant africain badirigeant ya biso mpe ya Congo awawa ya bango mikanda mpe tosi toprépare na même contenu ya kosenga kaka bolimbisi to bochange makambo mosusu bokomeli bango mais tolobeli bango actualité te bolimbisi ezali lokola balabaka ici de sortie ce qui veut dire so balingi babika tosali bango rappel ya mai toyebisaki bango et puis tozokoba kokebisa bango kopesa bango mayele soki balingi basala niamu tala omoni eza na eloko moko okei na douche okangi penza omoni ke bazomona te ozosala makambo oyo ozosala kuna na douche akobombama soki na chambre soki na wapi me yebe malamu te eloko ya liboso oyo ozobosana makanisi oyo ya yo makanisi na yo evandeli na mutu na yo te makanisi na yo evandeli na mokili ya molimo makambo ozokanisa wana oyo kosala wana ezali contrôlé na monde spirituel. Donc ceux qui bapeseli yango nzela neti plan mindele bakosala batali autour na bango bamoni ata moto mwindu moko te balobi bonso tosali plan oyo ekoréussir mais babosani ke mopepe oyo eza autour na bango eza vide te mopepe wana eza plein na bamilimo oyo ezomona bango. Est-ce que bayebaka mokolo moko l'air dame de Paris ekozika na ba sécurité nyonso tala oyebi mundele d'abord ataka makambo bakorona oyo bazotinda lelo basokola bato tosokola maboko oyebi Europe na plan hygiénique oyebi ke baza baprécaution ebele baza plus hygiénique ke biso baza propre makasi ke biso mais lelo bayebi te virus wana kote liwapi azolekela kote nini bazokozwa précaution te mais tata mokeli alingaki kaka alakisa bango ke omoni ntango tokomelaka bango tose bango boye omoni soki ezalaki bino mindele bato bokabolaka mayele ndele bopesi bachinois na bacoréen mayele wana te oyo lelo bazobundisa nango bino mais oyo aleki oyo apesaka mayele nde apesi bango sikoyo lelo oyo eleki bino eye mpe lisusu oyo akopesa lobi baafricain mayele oyo eleki baasiatique parce que soki tata mokeli apesi oyo mayele ndeko kankonda kotutela yango tolo ya tolo te parce que eza lokola oke na océan ozwi 50 citerne ya mai obimi nango na mboka olobi ngai ndenge naza boye nazali suka ya mutu aza na mai ebele mais mituna est-ce que océan a sentir 50 citerne no wana ozwi est-ce que a sentir yango na banza ya sentir yango te alors soki a sentir te kotutela yango tolo te donc mayele nyonso eza na mokili batutela yango tolo te mais biso en tant qu'annonciateur biso toza kokumbaka baprécaution donc nyonso tozolimbola bayindo ezali bazwa mayele parce que lobi mboka na biso Congo ezoriske ekota lisusu na crise ya makasi eke crise wana badirigeant parce que ekokende kotouche population mutu akonyokoma na crise sikoyo dirigeant politique mutu akozala na difficulté parce que ye nde mutu akoluka solution na ntango wana or akozala incapable ya kopesa solution parce que akozala même pas nesika kodefela mbongo na Europe bakodefi c'était parce que bango baeuropéenne ya lero wana baeuropéenne na ntango wana bakomi na kati ya crise ya makasi donc baeuropéen bakozala incapable ya kodefisa lisusu bambongo à moins ke bakendela baplanche ya billet omoni alors biso mpe awa riche na biso
bon baza pe ba riche penate mais bato mo ba moyen na biso bango pe ba kosila tala même na Rwanda ba mekike bato baza na bozu ba meka basunga babola mais simbité parce que babola ngo baza tant baza plus nombreux baza bele makasi koleka bato bazo meka alors population ya ngirengire Kasavubu Barumbu Lingwala Kinshasa Kitambo Selemba Ubumbu Makala Ngaba Masina Njili Kimbanseke Masina natangi Makala Maloko nyonso wana commune ya Sele nyonso Munga Fula so balobi bango nyonso babola tokende na Montfleury na Gombe na Rigini bazwa biso en charge na limete za possible la kokoka biso impossible na kokoka biso te donc wana te kozala solution kozala kaka ke biso peuple tokota na précaution ya kosala misala tobokola tolona tosala soki te alors ba homme politique va se préparer que tant nzala ekoya makasi nini bakosala tant crise ekoya makasi nini bakosala biso to annoncer to lobby biso tokoya te ndenge bato mosusu bazosala wana ke lokola bayoki l'état lobby akangi ba frontière bosukola maboko bosala boye biso toye ote soki bosambeli boye ote soki bopakoli ba te parce que eza eloko oyo eza ko toucher économie mundele na minute oyo baza ko appauvrir ye bazo ba toucher économie na ye ezali fimbu spirituel po basilise ba réserve nyonso a toute la gatolo mais biso toza na ba réserve wana te toza concerné te matondo bandeko balandi toza concerné te tokomi penza kobenda suka ya manaka na biso ya mokolo malelo so vrai tokoki te kotuna mituna na bino bo comprendre kozala liboso ya nesongi ya nzila bomoni ke tozwi 5 citernes mais océan a sentir te ke to bendi 5 citernes nesongi ya nzila to bendi na biso suka mais ba chef coutumier tokosukela wana tata ba chef coutumier balobi bango nde bamonaka na molimo bilima bisimbi babeti ingeta me bayepe na formule babanda na kobikisa na ino awa sima l'état apesa bango makoki bakenda pe kobikisa bato ya kuna bakomemela bango soko mungu bankoko bazena ba formule nesongi ya nzila oyo balobi kuna ezeli babe tata mokela zeko beta bongo pe na ba chef coutumier pe bamoni na molimo bango pe bazwi vision bakenda kobikisa bato na songa nzila amoni ke bazé ko betama po bazé ko mériter et tout confusion ya milimo te na mitu ya bato te makanisi ya bato na koloba ke tata mokela lo beza biloko mbale keseni te amoni lelo na koloba boye ndakisa ezala chinois ezala japonais ezala coréen, ezala arabe, iranien, européen, africain, mutu nyonso. Oyo lelo soki aza na formule ya kisi ke soki mindele ba mele yango babiki na corona ebike mutu na komi milliardaire ya osangana te bato wana bazosenga balobi ke non l'état soit apesa bango mbongo babandelawa soki na mungu basenzi soki na nini te ebongaki atinda mungu basenzi wana soki produit wana esalese kuna ke bapesi yango mundele abiki e akomona ye moko mindele nde baobengisa ye akende opesa bango kisi wana na formule biso tolobi boye ata ndenge balobi ke oh ba chinois ba monaki kisi wana mais so ba chinois ba monaki kisi ba comme ba milliardaire parce que ça la pour faut bateka ba ko la bongo na ba zeli ya formule na ba zeli ya kisi parce que butuna ge likambo ya ba coutumier biso tolobi likambo wana ezali gérer
et pas y a tata keli likolo na se. Donc na to le bandenge ni ne na trône ya tata mokeli. Na trône wana oyo lelo ezali ke yo Yahweh ozana eloko oloba te. Izwara ozana eloko oloba te. Allah ozana eloko oloba te. Eza ntango mfumu wamba azoloba. Moi ntango toyi na Egypte biso tobandaki kobetama parce que sikoyo ekomaki ntango ya nzambe na bango amonana le Dieu tout puissant banzambe oyo mosusu fo bavanda kimia parce que déjà baprévenaki bapeuple na bango. Donc Europe ezalaki déjà prévenu avant. Europe eyebaki que François XVI azalaki pape ya Apocalypse. Soki nani Benoît XVI pape ya Apocalypse. Donc François oyo aye azali pape de circonstance. Parce que oyo a démissionné ki azali wana empereur a démissionné empire koufi. Donc Europe ezalaki déjà. Tout si tu avertissaki to tindaki mikanda. Tolobi biso nde bato bozoni okola nde tolobi boyi. Tout si to tindaki mikanda. Nangonga oyoyo banzambe wana nyonso bavandi nie. Kaka nzambe moko sikoyo le Dieu tout puissant. Nzambe ya bayindo nangongo eza tour na ye. Nde azobeta. Yango bomona azo protéger bana na ye ya bayindo sikoyo. Enfant choyé ya nzambe moyindo. Azui bango na protection na ye. Nalobela ngo na monoko ya bato na sous sa protection. Azui bango na bobate la minaye. Ko balobaka Takimbangu vidi mpaka ikalu ndila bandombe. Bandombe luza soma mpaka tata kimbangu. Oyoki yango? Ekozala incontournable. Mais mindele bakolinga ba défier makambo tozoloba. Bakolinga ba défier. Mais maemazoleka na trône wana na likolo wana na bokonzi wana ya wana nde biso toza kolimbola. Nde tozolimbola. Bakoyoko bimisa 3 millions de milliards ya ba dollars ya ba euro ya ba livres sterling. Tobikisa bango te. Soki akalmi ekokota soki di bopemi ekokota ekozala kaka mpo batuna bango boyoki boko réparer boko futa nyongo bayindo soki balobi pas question biso lokola toza bata makasi tokotikala kaka boye alors anéantissement adesili mpe histoire na bango mpe kosilila biso to annoncé en tant qu'annonciateur esiko ozali etombokisi yo yo koki tomboka na yo koki osala nyonso formule na bi kisi wana biloko nyonso bokoyoka ote sala boye ofongola buku boye otala suki na kati chamai basuki ekweyaka ntina biloko akolia bamama balambaka biloko bato batangaka babible wana omona osanoli suki pa suki ekweyaki na bible nde wana bangi basala mais luka mpe balivre mosusu okokuta mpe basuki eza na kati nde bangi basala so publicité ya bible esi esila ngala si esili ngala bamindele basambeli na poto omoni meloko moni naloba mpe na bato mponi bakongole bazobanga élément moko eleki na bareseau sociaux bino bato bokotaka yango mindele moko bafukami na drapeau ya Congo bazosambela me fale boluka bango epai bazali bosimbi drapeau ya Congo donc Congo mobikisi oh bakongole siko bino babikisi bokoti na kobanga moni kozanga mfumu tumbanga siko botuni ngai bongo zo nesenga nzilo zobanga te nga no banga ni nga nazoyebisa bakongole na ngonga oyo bakota kokende kosala bilanga ba distance ya 1 mètre wana bokende kosala yango na bilanga oyo azwi mokala par rapport ya moninga 2 mètres yo zosala mokala boye nesika bokende ovanda na ndako 2 mètres bokende ovanda na ndako wana te l'état risque ya kokotisa crise ya makasi ya ngwana oyo boye kola kolia déjà madiadia
moni boye kolaka déjà kolia makasa ya badongo dongo makasa boliaka te bosekelaka baninga bokolia yango soki bomipesi ya kolandaka bamindele moni bokolia bamakasa okalikile kaka eske avocat toliaka ebomaka avocat ebikisa biso ale makasa avocat bolamba lelo makasa avocat tolia boraisonne mpe makasa paipai mpe na bololo nango totyangoka na compte ya bilolo ezalaka mpe kisi ya mibi boleli yango biloko soki nini bafufu fufu yango mpe bozala nango bokoriske bokaboleli bana argile bofiba ta argile ata mabele oyo bamama baliaka misopi bachino balia misopi te makambo yango yango oyo kaka nazoloba na bino ntango na 45 eyelaka bango bakomaki ntina niveau balia misopi bino mpe bokoriske bokóma na niveau ke bongo mbisi oyo toliaka si aliaka misopi seke soki okutani na misopi eza libako moni bongo kipekapeka toliaka si eza bambinzo bokangi babipekapeka na babipungupungu balingi balimwa meba nga nazoloba na ngai parceke ngai nayaka koloba nayebisa bino soso ya mobali alobaka tiako abotaka na bowumbu te biso vutoka bana mpambo vidila so bato bazokende boye na nzela ya kobunga biso tomiyebiselaka bato mpo biso si tomiwutelaki kuna yango tozoloba bokende kuna te biso si towuti kuna erope ezokɔta na crise ya makasi biso si tomoni yango alors bino soki bolandi systeme na bango tata oyebi yo moto oza vivant okende olala esika balalisi babibembe kasi bakokundo te soki kolala kote bibembe ezali so balobi batya bibembe wana sikoyo na morgue kasi yo pokoti te so balobi sikoyo bakoinsinere bango boyo sikoyo kosuka wapi yo moko beti osimbi motema no eza nanu kobeta peme ezali otali moto aza pembeni osimbi ye peme eza te yo ovanda pene na ye mi aza ebembe yo oza vivant fimbo ebeti mundele tiki obengi alo ya manjwete ya mandiokuta ya chibwabwa boni bino kuna na poto mindele bakufi katsa bongo bato mwindo te biso mutu te bango moko mpe balobi lelo na tele mboka 400 morts banoir te eza lokola biso bavivant sikoyo tovandi na ebembe osimbi ye aza kokufa bongo yolobaki te nga mpe naza ebembe lokola ye bango nde bibembe donc bango nde bazobetama biso tozobetama te alors biso bato toza vivant tozwa précaution matondo bandeko bakakiseli bino na matondo na bino bango motu bakotisi bango na barésidence surveillée basoda babimi mpona kosurveille bango bakobima te avant bima avec autorisation sikoyo bango mpo bazobetama yango wana bakende na résidence surveillée sikoyo biso tokota na barésidence surveillée na infraction nini tosali bango mpo baniokolaka bayindo yango wana bakoteli batie bango déjà na prison donc baza bamape bango donc mandat d'arrêt provisoire baza nanu wana nde baza bongo donc condamnation ekoya lere bakotala dossier na bango malamu sikoyo biso tosali nini na mokili tobomi nani toyibi biloko mabela banani biso toempoisonne banani tokomisi banani bapauvre biso bayindo mpo tokende susu bamape biso sikoyo bango bamape noko yo omimape na ndako na yo te ezalaka ezaleli epai wana bango batie bango na résidence surveillée na mokili ya molemo yango batie bango na barésidence surveillée babimisi basoda na basoda babiani bino moko bokokengela bato na bino kuna batieli bango wana mpe bango bazobeta bango biso moko so tomikanga na boloko n'infraction nini mundele infraction eyebani apiller Afrique abomi baafricain achosifie baafricain akomisi baafricain biloko azoboma azoyiba créer baguerre na Afrique atindi baafricain basentretiwe atie baéconomie ya Afrique na mabele na nyonso bainfraction na ye yango wana bakangeli ye lelo baza koétudie dossier na ye
en attendant aza aux arrêts yango na bakotisie na boloko siko so botuni bongo batu mwindu kuna mais mboka wane Sibir ubongo bango pe bakolinga te bino ba africain botambolaka po bobando seka bango osomona raison wana pe bino pe bokota kuna oh biso tozo kufa te batie bino kana ba coma artificiel le kana kaka boye mais en réalité biso tout ça concerné ce qu'on a comme en Afrique lokola bamoni ba maître bakangi bango kuna batie bango na mandat d'arrêt provisoire le temps batala dossier na bango so bazala pena condamné à mort ceux qui bandimi te ke bakofuta nyongo ya Afrique nde bakoke na condamnation à mort bino pawa bolingi bomitia na ba résidence surveillée bomi mape bino moko tarana pour c'est biso infraction bayindo basali parce que biso na makambo etali kuna na mokila moli motozo mon infraction batu mwindo te à part bozo ba moto mwindo aza komitia nango tala bande kona ngai esika likambo ezali mundele aza condamné bon tolo balelo aza mappé aza déjà aux arrêts ndenge tozolo babo basi bakangi yango nazo Sibir biloko wana nyonso et condamnation finale pour bientôt à kokota na souffrance wana à cause la néanti pendant combien de siècles wana nde mutetikali ngonga oyo bazotala dossier na bazosamba c'est pourquoi bapesi loboko na mfumu wamba yesiko mutaza ko traiter makambo wana alors corona eza corona eza couronne. Est-ce que vous comprenez que les royauté sikoyo divine or annonciation de Jézali, annonciation de Jézali, il y a un certain roi divin à Koyana Mokili. Vous avez mon sikoyo flash tango akoya akobeta pourtant la prophétie en Mfumu Kimbangu arrivé à roi et kozala trop meurtrière arrivé à roi siko corona virus et ba soda babimi na terrain sans armes sophistiquées parce que yé roi divin yé na ba soda na yé oya yé baza ba soda invisible bazo bomana na ba civil to ebité ba boma siko ba militaire siko bazo so ba militaire wana siko ke ba mindele ke boza incapable liboso ya armée na biso ali bo banana no kolokota bibembe na bino bozo mona makambo zo de kana moki photo banga tata kele likolo na si wana pa na songa nzila bomichate na boloko kasto kende na sangolo alinga musala poto komine leko ya misala matondo mingi matondo bandeko balandi bomichate na boloko kasi to komi na tango ya sangolo alinga musala to misalela matondo tata kankonda to bendi na biso penza suka ya manaka mokolo malelo matondo na bino matondo na mokonzi matondo na baibanso ozolanda biso na ngonga oyo pamba te masolo kosolola na mfumu ezali lokola ndenge olobaki toke na océan tozwi 5 citernes mais océan sentir eloko te ça veut dire que mingi ezali nanu oyo tokokende lisusu kopuize soki occasion epesameli biso matondo bandeko balandi biso tolobaki na manaka eleki esengo na biso bilaka ya nesongi ya nzila elobami na 2017 ekokisami na 2020 kasi eza na eloko moko botunaki biso mpona nini toponi lelo le 5 lelo ezali mokolo oyo biso nesongi ya nzila kobanda mpenza vuvamu totelemaka mpona kobanda en tant que mutu numéro 1 mpona kobanda kotangisa siku mpe kobimisa sango ya lobiko ya bayindo libanda yango wana kobima ya kovutuka ezalaka le 5 avril yango wana mpe lelo totiaki le 5 avril oyo mpe ebalana na mokolo Mfumu Kimbangu parce que Mfumu Kimbangu le 6 ndasekwisaki ndenge ya tondo
mais le 5 ndapesaka annonce ya message matondo bandeko balandi bandimbola banso tolandi biso tolobi esengo na biso bilaka ya nesongi ya nzela ezali kokokisama bango moko baze na bomoi balobaki na 2017 na 2020 maye balobaki ekokisa ba dirigeant politique ba homme de science ba homme religieux emoni liso etobolaka liso te bozali kotala lokwa ngai pe kososola to bino botali me bomoni te deux choses différentes regardez et voir tokosenga na bino botala pe bomona tobendi suka manaka mokolo molelo soko mituna mize bokomela biso tokobeta lisusu ekuke c'est vrai c'est facile te mais tokozonga lisusu na océan po ata tozwi 5 citernes et koumela te kosila po posa mai eze makasi tokozonga lisusu nesika oyo mai ekokauka te po ya kotokela bino mai kimia ya mfumu kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino tokutani mbala ya sima pona manaka isusu matondo